I prophesy to you. Tonight you will drink the water of life. And when you drink the water of life, it is forever. It is forever. It is forever. It is forever. Push. Ye pa kotina yo mela na libulu na ye. Siko ye yesu alobi. Ya yesi la kate. Yesi la kate ya yesu esala kanini ye. Asali 5 ans atambola kana beki oyo. Mais le lota ko sopi mai. Ayoki makasi esongi na mukongo na ye. Da lobi te tika atube la pona lobi ko otsambe na ya bisi. Tambola. Amen. Come on, clap your hands for Jesus. Come on, you can do better than that. You can do better than that. Hallelujah.
We are so honored to be here tonight. Tozana honneur munene kozala na pokwa lelo. I'm happy to see you. Nazane sengo komona bino. Why don't you turn to the person next to you and say welcome in the name of Jesus? Baluke pa moninga za pemeno yamba eloba, soyez les bienvenus, soyez la bienvenue au nom de Jésus. Tell him you're welcome. Welcome that person. Yebisaye yamba mutu moko loba na soyez les bienvenus, soyez la Tell him you bienvenue. are a millionaire. Yebisaye oza millionnaire. Come on, tell him you are a millionaire. Continue kolobango yebisaye na mutema moko kozana ni eh. Tell him again, you'll not miss your miracle tonight. Lisusu yebisaye oko rate miracle no ya pokwa lelo tendeko yebisaye bongo. Shake his hand and say, tonight is your night. Simba loboko no yebisaye pokwa lelo ezaya yo. Nalingi oganga hallelujah tina bandoki ya vilo vayeba keleleza mukolo na yo. Je voudrais que vous puissiez crier Alléluia jusqu'à ce que les sorciers de ta vie sachent qu'aujourd'hui c'est ton jour. Na yoki obiete ganga lisusu hallelujah. J'ai pas bien entendu une fois encore Alléluia. Aïe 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 aïe. Thank you very much. Merci mingi na bino nyonso. Thank you. Thank you so much. Merci mingi, merci, merci. I believe that your life will never be the same again. Nazana kondima ke vie na yo ekotika la susu ndenge ezalaki liboso te. Thank you all my guests that are seated in the tent. Merci mingi na bapaya na nga nyonso bavandi na tente kuna. Merci na bapaya. Pastor Albert, God bless you. Pasteur Albert, que Dieu vous bénisse. Pasteur Albert, venez saluer les gens. Votre chorale est tellement merveilleuse. He's the representative of many pastors in this area. Azali représentant ya ebele ba pasteur nyonso bazana de kotoyo. Ndenge tozaboye awayenda ya mbibiso. Loba amen. Est-ce que boko betele maboko te? Vraiment. Bo betele maboko koleka wana. Yamba pasteur Albert na maboko makasi koleka wana. Amen. Thank you. Merci. Alléluia. Praise the Lord. Apparemment, vous ne répondez pas très bien. C'est comme si vous répondez bien, bandeko. Alléluia. Amen. Amen. Oh, merci pour ces moments formidables. Un moment merveilleux. Que le nom de notre Seigneur Jésus-Christ est en train d'être élevé plus haut. Je croyais que tu devrais acclamer très fort pour le nom de Jésus-Christ. Et je dis merci à l'apôtre Mugisha, parce que depuis comme il m'avait dit un jour que je reviendrai, mais à Kinshasa. Et quand je l'ai retrouvé ici, j'ai dit que le Seigneur est vivant. Je suis dans la joie et je vous dis que le Seigneur puisse vous venir. Et je vous dis merci, papa. Thank you, thank you. Veuillez l'applaudir, veuillez l'applaudir. His choir, the choir from his church is very powerful. Amen. They are wonderful. They have been a blessing. My friend Patrice Mumbiai. Come here. Come here. Yoka kimia. Okay. Musique calme. Il revient des États-Unis, il bouffe ses dollars lui-même. Aujourd'hui, tu vas faire un don de dollars à l'apôtre Baraka Mugisha. Amen. Veuillez l'accueillir. Alléluia. Amen. Que Dieu nous bénisse. Et que Dieu bénisse son serviteur l'apôtre Baraka. Bon, je m'arrête là. Atana pasi. Yes, ouais. Ataminyoko. Pasi. Ataminyoko.
minioko nakosimba se kombo na Yesu. ata na pasi ata minioko nakosimba se kombo na Yesu. ata elikia esilinga nakosimba se kombo na Yesu. ata mipepe to bambonge ekoya nakosimba se kombo na Yesu. ata na kati ya kimobange na ngai nasala nini ye nakosimba se kombo na Yesu. soki elikia esilinga nakosimba se kombo na Yesu. kombo na Yesu epesemeli biso mosusu nani ye kombo na Yesu efumamale kombo na Yesu esengo ya motema na ngai mosusu nani ye bobele yo osibino ata ya ngai makambo ezosimba te ezobeba kaka simba se kombo na Yesu. ata ya ngai makambo ezosimba te ezobeba kaka nakosimba se kombo na Yesu. yanga maladi ezangi minganga ezangi pe kisinga yo Yesu nanga nazangi bisika natyela miso ebongo natala nani ye kaka Yesu ntango mayele esili ngai pasi etungisi nzoto ngai oyo nazangi bisika natyela miso ebongo natala nani ye kaka Yesu moninga moko natikala na Yesu Yesu mosusu nani moninga malamu makasi oyo ememelaka ngai nyonso ya mokuya mosusu nani masiya Yesu na ngai zisiba ya ngolu oyo ekaukaka te Yesu mosusu nani makasi ya mabota kombo na Yesu makasi na ngai eno na ngai esengo na ngai yaya lelelelele ebongo lokola masi akouta njela nini ye akobimela wapi Yesu tombola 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 bambola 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 tombola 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 Yesu azabie toke yes elombe elombe Yesu elombe elombe nanga elombe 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 telema bamona yo Yesu moto makasi ya baye bazanga makasi solo atana tangwa pasi bambonga to minioko ngai namona nanu te okwaka moyenge pene ata baye basungaka ngai oyo akangeli nga mitema ngai namona nanu te okwaka moyenge pene ata na tangwa pasio bambonga to minioko ngai namona nanu te Yesu wakosa jamais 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 losako mokonzi na ngai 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 sika
Yesu atombwama, tika Yesu atombwa, tika Yesu atombwama, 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 tika yes Yesu abakisa mususu mosika na uti pene ngai nakokende kotambola nakotambola Yesu nde misuki ye mosika na uti pene ngai nakokende kotambola nakotambola Yesu nde misuki ye Yesu kolona bolingo kolona golu kolona bolingo kolona wawa Yesu kolona bolingo kolona golu kolona bolingo kolona mawa eyana butu tomoi Yesu nde lisungi ye likozi ya bomoi na ngai eyanona mituna na ngai eyana butu tomoi Yesu nde lisungi ye likozi ya bomoi na ngai eyanona mituna na ngai Yesu kolona bolingo kolona golo Yesu kolona bolingo kolona mawa Yesu kolona bolingo kolona golo kolona bolingo kolona mawa soki natali bipayo nga na uta yawe nzambe na ngai kolobu mama namoni ote soki natali bipayo nga na uta yawe nzambe na ngai kolobu mama Yesu na kati ya banzube mbonge domino kwa mokili Yesu olongisa ngai koloku mama Yesu kideano na zwa na tangwa pasi kosi na Yuda koloku mama Yesu na maso saleli ngai alobesili na monoko yako yebisa yo koloku oh yango ngai na yemba koloku motema na Yesu osali na kolo koloku sika ngai na binela Yesu koloku motema na Yesu osali na kolo koloku oh sika ngai na binela Yesu kolima motema na Yesu osali ngolo koloko sika na betela ye milolo Yesu nzambe na bomo koloko oh haleluya kana kobosana te kana kowangana te koloko mama Yesu mosika na nzambe elikia te ngai namona lisusu koloko mama Yesu kamomema Yesu ezali ete nakoma moyenge bene koloku mama Yesu etumbu na memaki olongola po petoli nakomi mwana na nzambe koloku mama Yesu olongola kanda otalisa kolupesengo ya nzambe tata koloku oh topesi milolo po na nzambe na bongo oh Yesu na kobosana te koloko oh tika ngai na binela Yesu koluka motema na ngai Yesu osali na kolo koloko oh haleluya kana kobosana te kana kowangana te koloko mama. Thank you betela Yesu maboko na bilolo. Hallelujah. Raise your hands up in the name of Jesus. Tomba loboko lo likolo au nom de Jésus.
Father, in the name of Jesus, Yahweh na kombo ya Yesu. we thank you for today. We thank you for this week. We thank you for the people that have given their lives to Jesus. We thank you for the preachers, our wives, and everything, and their contribution to this mission. We thank you for every person that is contributing to the success of this crusade. Father, I pray that you bless them. I pray that you increase them. I pray that their lives will never be the same again. In Jesus' name we pray. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. And the people shouted amen. Peuple togangi amen. Come on. Mike. Yes. Don't sit, do not sit. Ne vous mettez pas, restez debout. Raise your hand in the air as we worship this song. Come on. Dances my soul, myself, your God to thee. How great are how great dances my soul, my Savior God to thee. How great Somebody and come on, ensemble. Somebody and Maboko likolo, yes. Dosanzola, Mwana na pate na zabe Suala kuli Obogina ke Mosatu na lona ye Mosatu Mwana na pate Obogina ke Mwana pate Nazabe Zua la kubi Obogina ke Obogina Masatu la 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 kwa Mosatu Wana la pate Nazabe Zua la kubi Obogina ke Amen Amen Sombola maboko na yo Yewe biso toko tombola Kiti na yo yangoli Na mitema totatoli Yozaliza Sombola maboko na likolo ni mabifo Maboko na likolo Nalo yemo oya basansu Na manche toko yemba
Alléluia. Yawe biso, totomba likiti na yo na pokwa lelo. Yawe biso, tokotombola kiti na yo ya ngolu. Oh Jésus. Na mitema totatori yozaliza. Maboko na yo emata, emata. Maboko na likolo na loyembo oya basatu. Na manche toko yema. Oh, Yahweh, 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 Yahweh Zambe, Suake, Suake, il est digne de louange, il est digne d'être célébré. Qui est comme toi, Jésus? Qui est comme toi, la raison de ma vie? Qui est comme toi, le Dieu tout-puissant? À qui pourrons-nous te comparer? Tu mérites l'offrande de notre passion. Ce soir, nous sommes réunis devant ton trône. Sois béni, Seigneur. Sois béni, Jésus. Sois béni, Jésus. Alléluia. Alléluia. Oh Jésus. Oh Jésus. Zambe monnaie. Zambe monnaie. Oh oh. Zambe naga. Monsu soazalité. Natambola na msambo kili oyo. Namona nzambe moko te kokani na yo Yesu. Tikete na pokwa lelo. Tobeta mololo mpona kokumisa yo po tobongi na nkembo nyonso. Jésus, Jésus, Jésus. Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nanga mosusu azalite. Olamu na yo esekala grave na mémoire à vie. Jésus, nakokite na bosana mosika mboketa kosela Nzambe monene boye mosusu azalite. Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nanga mosusu azalite. Nalobi Nzambe monene, Nzambe monene, ayaya Nzambe monene, Nzambe monene, ayaya Nzambe monene, Nzambe nanga mosusu azalite. Nzambe miracle, Nzambe miracle, ayaya Nzambe miracle, Nzambe ayaya Nzambe miracle, maboko likolo. Ayaya Nzambe bikamwa, ayaya Nzambe bikamwa, ayaya Nzambe bikamwa, ayaya Nzambe miracle, sala bikamwa, sala bikamwa, sala bikamwa, sala bikamwa. Mosusu ayaya nalobi salabi kamwa, salabi kamwa, salabi kamwa, yeah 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 yeah. Sambe bikamwa, sambe
Salabika. Miracle. Mutumoka solo bikona yelelo sesu. Ayaya zambe miujiza. Tunataka tuone mkono wako. Miujiza. Miujiza. Ayaya salabikawa. Salabikamwa. Ciao. Mabakoli kolo. Pass. Test. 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 Down. Down. Yes. Down. Wow. Wow. Sambe monene. Sambe monene. Sambe monene. Sambe nakayo. Bosi sazanite. Acclamez. Alokotaka se atombole likolo mama yo. Alokotaka se pusana liboso akokotaka se baba mama sawa. Pusana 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 alokotaka se atombole likolo mama yo yo. Alokotaka se atombole likolo. Alokotaka se atombole likolo tokei. Alokotaka se atombole likolo. Alokotaka se atombole likolo tokei. Alokotaka se atombole likolo. Alobi alokotaka se atombole likolo tokei. Alokotaka se atombole likolo. Siko bini la kawati tokei. Lokota Batisa Lokota Mutunyosa kanga fina yo mabele komela ye Milolo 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 Yahweh sala Yahweh sala na yo Yahweh sala Yahweh sala Yahweh sala Yahweh sala lelo yo Yahweh sala na yo oh Yahweh sala tolikita mona na biso Yahweh sala na yo alokotaka na se atoboli likolo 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 alokota baraka na se atombola likolo alokotaka na se atomboli likolo yewana alokota brayane atombola likolo alokotaka na se atomboli likolo oh Yahweh sala Yahweh sala na yo Yahweh sala Yahweh sala na yo oh Yahweh sala tolikita mona tikota Yahweh sala Yahweh sala na yo oh salama kabwe monana salama kabwe yokana oh loba makabwe yokana salama kabwe monana oh loba makabwe yokana salama kabwe monana oh yeba yo salizambe lele salizambe yo salizambe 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 yo sabati kota sabe bikabwa sabe bikabwa sabe yo salizambe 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 tombola
Yeshua, telema place aux allées. Telema place aux allées. Telema. Restez là où vous êtes. Aboko likolo. Veuillez lever les mains. Lelo yesa mokolo nanga. Nalingi na yokibino. Na yokibino te. Ngai nakosu Ngai nasamwana. Okay. Loba bakolonga ngate tokei ngai bakolo mata bakolonga ngate ngai bako déclarer yango lelo sol miracle. Lobana kosuka boyete tokei ngai in the next 30 minutes. Dans 30 minutes, awa. Let it happen as you have confessed. Tike salema ndengo tatola ki yango na vie na yo. Tonight, I want to share about the message entitled The Water of Life. Listen to me for 30 minutes. And something supernatural will happen to you. Stand where you are. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Water of life. We read in the book of John chapter 4. Jean chapitre 4. We begin from verse 7. Verset 7. Amen. Amen. Choir, stay where you are. Don't move. Nobody moves. Nobody moves. I read in English, you read directly in Lingala. When a Samaritan woman came to draw water, Jesus said to her, "Will you give me a drink?" His disciples had gone into the town to buy some food. Mwasi Mosamalia ayaki pona kotoka mai. Yesu alobi na ye, pesanga mai ya komela. Na tango wana baye kolina ye bakendeki wenze koluka biloko ya kosomba. In verse 9, the Samaritan woman said to him, na verset libwa, mwasi Mosamalia alobi na ye, "You are a Jew, I am a Samaritan. Yo, ozali Moyuda, ngai nazali Mosamalia. How can you ask me for a drink?" Ebanda boni osenganga mai ya komela. For Jews do not associate with Samaritan. Kobosa la tete ba Yuda na ba Mosamalia ba yoka na kate. Ladies and gentlemen, ba mama batata bandeko, Jesus comes to a well. Yesu ayei na libulu ya mai and meets a woman. Akutani na mwasi moko. This woman, according to the worldly standard, she was a prostitute. Mwasi oyo kolanisa manalolenga batomokili azalaki mwasi ndumba. Lobandumba. Na yeke bieto lobandumba. Yozolanda biso na zela radio kombo nanga prophet Baraka Mugisho.
Vous qui nous suivez par la radio, je réponds au nom des prophètes Baraka Mugisha. Toza live awa na triomphal. Nous sommes en direct ici sur le terrain de Boulevard Triomphal. Toza na kati ya mutu koza na kati ya taxi okoko kita o visiter biso campagne oyo tozo clôturer ngo dimanche. Vous êtes dans un véhicule, dans un taxi, pouvez descendre, pouvez nous rendre visite. Nous clôturons la campagne jusque dimanche. Ladies and gentlemen, she was called a prostitute. So Jesus comes to her. Jesus has a need. The woman has a need. But the woman does not know that she has a need. So before Jesus could solve her need, this woman had to solve first the need of Jesus. Amen. I said Jesus had a need, and the woman had a need. Jesus needed natural water. The woman had a need of supernatural water. And at the well, there must be exchange. Il fallait échanger et salement. Natural to supernatural. Natural to supernatural. The reason why we came with this crusade, we came to do exchange. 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 Alléluia, échange. Exchange. Prophet. I say exchange. Exchange. Échange. From healing. From sickness to healing. From poverty to wealth. From the life of sin to a life of righteousness. So Jesus come to her. You say, woman, I want us to exchange. Give me what you have, and I will give you what I have. Because woman, whatever you have is not enough. But me, I have what is enough. And whatever I give to you is everlasting. Ya libela na libela obeti maboko te orate. Hallelujah. Look at this. Jesus needs water. Yesu a besoin de maille komela. Il avait le moyen de descendre de puiser l'eau dans le puits. Mais il se prend devant la femme. Il dit la femme, donne-moi à boire. La femme a donné une mauvaise réponse. Elle a répondu à Jésus qu'il n'y a pas de relation entre vous les Juifs et nous les Samaritains. Il n'y a pas question de vous donner de l'eau. Mais je voudrais vous dire, tout ce que vous possédez, si vous le placez entre les mains du Seigneur, Jésus te donnera ce qui est spirituel, ce qui ne s'épuisera jamais. Alléluia. In the English version, la version anglaise, the Bible says, Jesus said to the woman, give me. Pesanga. Prophet. Jesus said to the woman, woman, give me. Pesanga. Prophet. Papa Baraka. Ladies and gentlemen, when you read the Bible, here they're not talking about mere water. They are talking about transformation of destiny. Prophet. Hallelujah. This is not mere water. This is from where? From poverty to wealth. This is from prostitution to righteousness. This
This is transformation of destiny. Ouais, ça transformation ya vie ya When moto. you meet with the water of life, Soko kutani na mai ya bomoi. your poverty is no more. Kibobola na yeko za lisusu te. When I met with the water of life, Yango nakutana kana mai ya bomo. I am well provided for. Nazala kana bomo iti lelo bosu ezanga kate. I prophesy to you. Nasakolelio. Tonight you will drink the water of life. Butu ya lelo komela mai ya bomo. And when you drink the water of life, Pesoko melima ya bomo. it is forever. Eza pona libela. It is forever. Eza ya seko. It is forever. Eza ya libela libela. It is forever. Betela kolo maboko na milolo. Jesus said to the woman, Yesu ebisi moseyo. if I have to give to you, Profete soki ngana kopesa you yo. must give me first. Hallelujah. Yo banda na lukopesa nga. Yo banda. Before I can give you, Avanga na peso ya bomo. you must give me first. Yo pesa ngana no obligatoirement muto liboso. Before God can do something for you, Mama, avant nzamba salelelo ko moko na fina yo. you must be willing to give first. Yo il faut la volonté ya kopesa na liboso. Look at me well. Talanga malamo. You can come to this crusade Okoiko ya na crusade yo. and wish for a miracle Ochemo temo zo miracle. and say, I wish I could get a miracle. Olobi na like na zo yanga miracle. But Jesus is at the well. Me Yesu temi na libulu ya mai. He's saying, man, woman, Aloba mwasi mobali. before I can do it, Avana salelo zo luka. give me first. Pesanga nanu Give me first. Pesanga liboso. Give me first. Yo bandana luko pesa. Nani ako bandana poko alelo Ladies and gentlemen, Yoka. this one is my son. Omani oya zama na mobali. One day we went to do a crusade in Masina. Mokolo moko toka no sala crusade na masina nega telemea. This my son, Oya mwana na ngaya mobali na he kanto. took $5,000 Abimisa $5,000 apesinga. and he said, my father, Alobi na nga papa na ngai. go preach the gospel. Kenda na $5,000 ko no te evangile. Something he did not know, Me eloko moko ya yebaka te. that when you give to Jesus, Hey, ketango pese pa Yesu. in return he gives you real water of life. Prophète na retour akopesa yo maya bomoi esilakate ezosopana. He was a doctor. Yazalaki munganga He docteur was busy giving Batutonga. azali kobeta batu bapikira azobeta batu batonga Never thought he could be a pastor. na tikala jamais ye patikala jamais koraisonne ke kozala The pasteur wife was a prophetess. mwasi na ye mama prophétesse yeyo She was the one a pastor. ye nde moto azali na mosililo nzambe He was a Muslim. azalaki musulman He wara used to ndingari pray, Allahu Akbar. azalaki osambela alakuba ranchanjame. When even I told him Tango kutu na ebisaka ye that he would be a pastor, ke akozala he pasteur would be a prophet, akozala prophète he became sick for 1 week. abela malade poso mobimara bineninga musulman akoma pasteur eba But chrétien one thing he did not know, me eloko ayebaka te the moment he gave $5,000, mokolo abimisa $5,000 na poche na pesinga na tiasa wana Jesus released the water of life. yesu akitisela ye mai ya bomo koleka He fleuve congo released the water of life. akitisela mai ya bomo Every seed mana basemasi nyonso you give in the ministry, oyo opesa na ministère Jesus releases the water of life to you. yesu akoliberelo mai ya bomo ye And he gave me $5,000 epesinga $5,000 as I was praying, na ntango na bande kosambela asking God, na otuna nzambe we need to put a church in Masina. tolingi totia eglise na masina And the nzambe Lord opened my eyes. nzambe afongolinga miso He said, I have chosen him. nzambe alobi naponi In ye my heart, I said, no way. na motema na nga na bi esimba te He only knows medicine. ye ayebi kaka kimunganga kobeta batu tonga And Jesus opened my eyes. yesu afongolinga miso ya molimo He showed me the $5,000 he gave in a crusade. yesu alakisinga $5,000 oyo papa mobeti tonga apesanga na kendo te ya sango He malamu said, after that seed, alobi nsima ya semasi apesa we have turned that seed into a water of life. tochange semasi wana ebongwana elongwi mbongo ekomi mai na And bomo the Bible says, biblia elobi out of our bellies uta na baseni na biso shall rivers of living water. mai ebele ya mobomo Now today, lelo in Lebanon, na debono they are drinking from that water. iyo bana debono bazozwa traitement na They mai are oyo drinking from that water. bazomela mai oyo They are drinking from that water. bazomela mai oyo What they don't know, eloko bayebaka te that in Masina, ke na kampagne ya masina put a $5,000 seed papa brian opesaka $5,000 ya mobimba in order to receive the water of po life. ozwa ebale ya lilie Now for them, they come every evening, siko mpo na bango bayaki bandima te they drink, bazomela they drink, bazomela kaka they drink, bazopambolama kaka but they don't know
know one day bayebaka teke mokolo moko Jesus came and found you at the well. Yesu akutaka yo na libulu ya mai And he said, Dr. Brian, alobi Dr. Brian give me some water. pesanga mai I am thirsty. na okaposa omela Give me some water. pesanga ya And komela doctor, you went in your well. Docteur otokaka mai na yo You went in your well. okotaka na libulu no ya mai Pull out water otoki mai of $5,000. mai ya $5,000 And you docteur gave it to Jesus. oye nango pese pa Jésus And Jesus looked at you. Yesu atala yo He said, Doctor, alobi docteur I give you water. na opeso mai And this water is everlasting. mai na opeso za mai ya libela I give you this water. na peso mai yoyo This water mai yoyo is everlasting. eza mai ya libela Give you this water. na peso mai yoyo This water is everlasting. prophète betela kolo maboko Mai makasi oyo nazo pesa yo. Alléluia Naloba naloba te. loba prophète Naloba naloba te. loba Mai oyo kozwa lelo. lelo Ata bandoka libote basangani. hey Bakobotola yo mai oyo te. bakobotola te Tombola maboko loba mai. mai Loba mai. Tanga loba mai. Nayoki mutu moko. Azana posa ya komela mai. j'ai entendu quelqu'un Yamba mai na yo. recevez votre eau Yamba mai na yo. recevez à boire Yamba mai na yo. recevez à boire Yamba mai na yo. recevez à boire maboko na milolo ya bato bazoyamba mai hey prophète Dr. Brian Sempton Jesus said, hein give me. alobi pesanga Ladies and gentlemen, mama batata bandeko if you're a pastor soko za pasteur and you do not give, opesaka te you will die poor. okokufa mobola But a e pastor, pasteur if you're a Christian, oza mokristo you don't know this secret. oyebi secret o te You will only shout hallelujah okoganga kaka aleluya aleluya and you will die poor. ti okokufa mobola One day I went to visit Elvek Kakenza. mokolo moko nake kotala bishop Evek Kakenza He had invited me to preach a crusade, a campaign in his church. ainvitanga na te croisade moko na église na ye I preached, na teya and on the second day, mokolo mibale the Lord spoke to me. seigneur asololi nanga He said, my son, alobi mwana nanga mobali take your Range Rover Sport, zwa jeep range rover sport na yo give it to that man, pesango na papa référent papa évêque général and I will give you rivers of living water. pe nakopesa ba mai ya bomoi My ladies and gentlemen, hey bamama batata bandeko it was a battle. ezalaki bitumba It was the only car I had. ezalaki l'unique mutuka nazaki I nango began to fight with it. na bandi kobunda na makanisi na I ngai began to fight with it. na bandi kobunda na makanisi na And ngai finally, sukasuka I took the key. nazwi clé de I contact gave it to him. nazwi jeep range rover na ngai sika napese papa And para this is what Efek said. epai papa Kakenza évêque alobi Mugisha, évêque alobi Mugisha ozoluka nini pa na ngai? qu'est-ce que vous cherchez chez moi And I heard him say, et puis nayoki he alobi blessed me in French. apambolinga na français Aujourd'hui, alobi lelo aujourd'hui, lelo aujourd'hui, lelo aujourd'hui, évêque lelo aujourd'hui, baraka lelo aujourd'hui. lelo Napena lobela moto moko aujourd'hui. ah nayambi yango Namoni bato bafande kuna bakangi te nalobi aujourd'hui. ah nayambi yango Mbasi na ye kosila aujourd'hui. Ezosila lelo Pauvreté na ye kosila aujourd'hui. lelo Makambo na nyonso ezosala ekosila aujourd'hui. lelo esila mokolo nini e I took a taxi. nazwi taxi I went back home. nazongi mpa nanga na ndako I felt something precious had left my life. nasantire eloko moko ya shere elitiki vi na nga I spent a week I could not sleep naleki semaine momo nakoko kolola te mutuka na nga ya shere kei because I had given away my water. napesaki yanga mai nakabi Water is life. mai eza bomoi There is a seed you give. eza na semence moko opesaka You feel your life has gone with it. osantire ke ndenge opesi vino ekei na mbongo You wana feel your life has gone with it. osantire ke vino ekei na semence wana When you read in the Old Testament, soko otangi na ancien testament Hagar, the wife of Abraham, agar mwasi abotaki na abraham he was sent to the wilderness. abwakamaki na kati na esobe The Bible decrees and declares bible esakoli mpe elobi boye when he got in the wilderness, ntango mama na akomi na zingizila the Bible says akomi na esobe bible elobi the angel of the Lord ange ya nzambe opened his eyes afongoli agar misu and he saw a well in the wilderness. agar amoni libulu ya mai na esobe I prophesy to you, nasakoleli yo your eyes shall be open. misu no ekofongwama You are going to see a well. okomona libulu ya mai Okomona libulu ya mai. lelo Okomona libulu ya mai. lelo You shall be provided for. okozwa moyen nyonso ebongi na vi na yo And the Bible says mpe bible elobi the son of Abraham mwana mobali ya abraham grew and became a great nation oyo akomaki nation monene because he discovered a well of water. parce que adekouvraki libulu ya mai It was not a garden of matoke. ezalaki jardin soki ya It was wapi not te a garden of
Fumbwa. ezalaki jardin ya fumbwa te. He discovered a well of water. Adekouvraka libulu ya mai. And that was enough Wana nde ezalaki eloko. for him to grow into a nation. Pona ye akota na kati ya banation. This was not natural water. Ezalaki mai ya bomoto te. It was supernatural water. Ezalaki mai moko surnaturel. Supernatural water. Mai moko ya miracle. So Jesus Alors Jésus wants to make an exchange alinga sa l'échange. with a prostitute. Alinga sa l'échange na ndumba. Échange na nani eh? Maboko eza wapi eh? Prophet. Jesus comes Yesu aye to drink from the hands of a ndumba. aye komela mai na maboko ya mwasi ndumba. If I was Baraka Mugisha, Soki ezalaka nga Baraka Mugisha. they found me talking to a prostitute, Bakutanga na osola na chel na mwasi and ndumba. my wife saw me, Mwasi na nga mama mona nga. he will ask me, Alingaka tuna nga. what were you doing with that prostitute? Papa prophète na mwasi ndumba bino mibale boso beta kate ezali solo. The elders of the church, Ba age église. they would ask me, Ba paka église bakotuna nga. Mugisha Kobi Kobeba, Révérend Mugisha bandiko beba. comment so na bandumba? Comment vous causez intimement avec And les Jesus said to them, Jésus ayebisi ye. it is only the sick that need a doctor. Ezaka bato malade nde bazaka na posa docteur. I did not come for the righteous, Na yaki te pona bato malamu. I came for sinners. Na yaki pona basomoke. In John 10:10, Jean chapitre 10 verset 10. the devil comes to steal, Le diable ne vient que pour voler, to kill, pour tuer. but I have come Mais moi je suis venu that they, afin que eux, that they, que mes brebis, that they, que mes brebis, that they, que mes brebis, that they, que bapate, that they, que bango, that they bango, may have life bazala bomo. and life in abundance. Betela kolo maboko bomo ya kofulu kisama. Hallelujah. Jesus is talking to a prostitute. Yes, asoso na mwasi ndumba. He wants to make exchange. Alingasta l'échange. He's a prostitute. Alobi mwasi ndumba. Give me what you have Pesanga oza nango. in order for me to give you what you don't have. Po ngai na pesa yo oyo kelela ozanga na vie. Listen to me. Bweka malamu. Use what you have Salela oza nango. to get what you don't have. Po ozwa oyo ozaka nango te. Use what you have Utilise ce que tu as in order to get what you don't have. pour obtenir ce que tu n'as jamais eu dans la vie. The only thing that this woman could save him L'unique moyen moi c'est koka ko sala ngo. was just water. Ezalaka pesa ka mai. Mai. Prophet. Can I prophesy? Nasakola. Can I prophesy? Nasakola. Jesus answered her, Yesu pe liswa zalaki. if you knew, Alobi soko yebaka. if you knew Yesu alobi soko the yebaka. gift of God Likabo ya nzambe. which has come to triumphal, Oyo ye na triomphal. if God could open your eyes Soki nzambe afungolo miso na poko awa. to see the gift of God Omona likabo ya nzambe. that has come to triumphal, Oyo kiti lelo na triomphal. if you knew, Soko yebaka. if you knew, Si vous le saviez. tell your neighbor, if you knew, Yebisa muninga soko yebaka. Yebisa ye bien. Yaya soko yebaka eh. Prophet. if you knew the gift of God Soko yebaka likabo ya nzambe. and who it is that asks you for a drink, Oyebaka mutu ateleme so sengo mai. you would have asked him Yonde falo bando senga ye. and he would have given you living water. Pe ye alingaka peso yo ba mai ya bomo. Sir, Papa. the woman said, Mwasi wana lobi. you have nothing to draw with, the well is deep. Mwasi wana lobi papa. Ozana eloka kotoka mai te libulu pe amodindo. Where can you get this living water? Siko mai yango ya bomo ke o beta sango ekozwa ngo wapi? Are you greater than our father Jacob, Est-ce que yoza mutu munene koleka koko na biso Jacob? who gave us the well? Jacob apesaka biso libulu ya mai. Blah, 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 blah. Patati patati pa bona bona bona. Jesus answered, Yesu pe alobi na ye. everyone who drinks this water Moto nyonso o amelaka mai ya libulu will yo. be thirsty again. Akoyoka nsuposa mai na poko akoya suko mela ngo lisusu. But whoever drinks Mai, me moto akomela. the water I give Mai, him, mai ongana kopesa ye. he will never thirst. Akotikalaka koyoka nsuposa mai. Indeed, the water I give him Pe akomela mai na kopesa ye. will become in Ekokoma him tati na ye. a spring of water Ekokoma liziba ya mai. welling up to eternal life. Ekokoma source ya mai ya bomo ya libela. Tonight, Butu ya lelo. I come to prophesy Na eko sakola. riches that has no end. Bomengo ezana limiti te. Bomengo ezana limiti. I come to prophesy Na eko sakola. healing that knows no limit. Guérison o ezanga limite. Naloba naloba te. Loba. Naloba naloba te. Loba. Atana kartena yo. Eh. Bapesio komba ya ndumba. Eh.
tika bango bavanda bavanda lelo Yesu azochange kombo na yo lelo puisque mutu nyonso ye lelo ozozonga na ndako na yo yoka na mai ya sika mamai nalobi na mai ya sika Yesu mai oyo kozwa lelo ekosilaka te Jésus ata bato baye 1000 Alléluia bakomela batondi oh Jésus me yo na depo ekosilaka te merci nasakoli mpo na saki na yo na yambi yango mbonge esila te na yambi nalobi mbonge esila te na yambi nalobi mbonge esila te na yambi yango nalobi mbonge esila te na yambi tombola saki na yo likolo anatomboli loba yo saki yokanga yo saki yokanga musakola lobi musakola lobi mbonge esila te mama ladies and gentlemen ba mama batata I bandeko have been anointed to make millionaires. na pakola mama futa na nzambe pona sala batu ba millionnaire I will never shut my mouth na kotika jamais ko kanga munoko langa until you buy your first ti ticket. okosomba ya yo avion mutuka lopango I will never shout your mouth. na ko kanga munoko te Doctor, listen. papa yoka Jesus says the Spirit of the Lord is upon me. yesu alobi molimo na yawe aja likolo nanga He has anointed me apakoli nga nzoto mobimba to preach the gospel to the poor, pona tia sango malamu epai ya babola bapauvre that they may remain poor. po batikala babola Poverty is a curse and an insult to any child of God. kibobola eza bilakeli mabe mpe eza kofingama When mpona mwana nzambe Jesus met Peter, ntango jésus akutanaki na pierre he gave his life to Jesus. pierre apesi fine epai ya jésus Number 2, he transformed him financially. ya mibale jésus achange pierre na makambo mbongo When I met my son Papier Killer, ntango nakutanaka na mwana nanga papier ekila he eske was not a prophet. azalaka prophète te He was a Rastaman. azalaki rastaman na basuki milai na mukongo He came to church. abandaki koya église Yeah, Rastaman. bamasa mpe bandimeli He bayaya was mpe smelling cigarette. azali kobenda maruya na likaya Zododo. zododo na tolo supu na tolo ye And one day, me mokolo moko he came to see me in the office. aye komonanga na biro He took $2,000. azwi $2000 He said, my father, alobi tata nanga molimo give me this water. pesanga mai wana oteyaka Give me this water. papa pesanga mai wana oteyaka Give me this water. pesanga nini And I told him, my son, nayebise mwananga mobali you have asked for something big. yo ozosenga eloko moko ya kafumba What have you come with? nini oye nango Because before Jesus can give you the supernatural, parce que avant jésus apesa eloko kokamwisa bato supernatural, apesa oyo eza surnaturel you must release the natural. il faut yo libere eloko ya bomoto And he bopesi took the $2,000 azwi $2000 cash and he put in my hands. atiango na loboko nanga And I told him, kneel down. nalobi lebeta mabolongo He was sleeping in the church. abandaki kolala na eglize He ye did not have a house. azalaka ata na ndako te This wife was not even there. mwasi na ye kuta azalaki wana te azalaki te joli bebe na ye azalaki wana te Soki ozondima nzambe na nga te, bango bakondimaka ye libela. bakondima libela otie tembe I told him, kneel down. nayebisi ebeta mabolongo I took this hand, na netoli loboko na I likolo laid upon him, na mami yango and I said, thus says the prophet, nalobi nzambe alobi eza prophète you will be a prophet. okozala prophète You preach the gospel. okoteya sango malamu And as I was speaking, mpe ntango na bando osakola he asked me, atuninga when shall this be? makambo yango yanga kokoma prophète ekoma mokolo nini I told him, go. nayebisi ye yokendaka It shall happen as I have spoken. ekosalemela yo kaka ndenge nalobi Ladies and gentlemen, bamama batata bandeko doors begin to open. baporte bandi kofungwama mokemoke Doors begin to open. ngai ye baporte bandi ofungwama You know, when you receive the water of life, oyebi soki oyambi mai ya bomo it begins to flow. ebandaka kokula kofula Create way that seems to be nowhere. ebandi kotiola kofungola banzela esika nzela ezalaka te Listen to me. boyokanga After some few months, nsima na mo basanza moke he came to me. aye otala nga He said, I have opened the ministry. alobi papa na bandi ministère I said, you can't be serious. nabi oza sérieux I said, you can't be serious. nabi likambo ezo beza solo He said, but daddy, alobi papa I need you to give me some money. naza na poso opesanga na mambongo I told him, Papier Killer, nayebisi ye papier kila that can never happen. esalemaka bongo te I cannot give you water nga nakopesa mai te of supernatural water mai ya surnaturel te and give you the natural. nazwa su mai ya bonjoto napesa esimba te You must bring the natural. yo mema kaka mai ya bonjoto Me, I will give the supernatural. nga nakopesa eza surnaturel Ladies and gentlemen, bamama batata bandeko look at what the supernatural has turned into this man. otala oyo ezali surnaturel esala na papa mobali oyo The man who was less in the family. papa oyo azalaka baboka esaka ye na famille
He's now number one in the family. Yenda komi number one na famille na The bango. one who has a tail in the family. Ye mutazalaki mukila na famille. Now he's the head in the family. Lelo komi mutu ya famille. In their family, Na famille na bango. they cannot hold a meeting Ba sala ka réunion, ba ko sala réunion te. without consulting him. Soki batuni ete réunion famille ko salema. When he opened the church, Tanga fungolaki église. he came with 300,000 Ayena $300. and he knelt again. Abeti mabalongo lisusu. I said, my son, Na bimwana nga mobali. you will go forward. Okay, musika. Another day I went to visit him. Jour musuna ketala e. I preached in his church. Na te na église na e. He took $7,000 Azui $7,000 ya mobimba. and he said, my father, Alobi tata na ngai ye. eat it in the name of Jesus. Liye yango somba bilamba I asked e. him, kneel down one more Na time. ebisie beta lisusu mabolongo. And I spoke. Na sakoli. I said, as I prophesy, Na lobi nenge na sakolaki. you shall prophesy. Oko banda nenge na sakola ko yopoko sakola. And I said, from today, Na bine ko banda lelo. you will do greater than me. Oko sala makominene kolekanga. Otetembe. Ladies and gentlemen, Ba mama batata bandeko. that is why Yango wana. I give my children opportunity to preach on the same platform. Na pesa kabana nanga occasion bate ensemble nanga moko papa na bango. Because these are my blood. Po bango baza makila nanga. They have drunk from this well. Ba mela na libulu ya ndibo na ngai. They have drunk from this well. Ba mela na libulu moko wana. They are me when they talk. Bazali ngai tango balobaka baza ba baraka ya mike mike They bazo. pose like me. Basala kama kamuneti ngai. Forgive them. Bolimbisa bango. They imitate me. Ba imitaka ngai. Why? They have drunk from this well. Boni ba mela nga ba mela ndobo na libumu nanga. Which well have you drunk from? Yo o mela na libulu nini Which well have you drunk from? Oya yo libulu o mela sa libulu nini. Which well have you drunk from? Natuni o mela wapi. Tonight you must make a decision. Butu ya lelo zwa decision. Which well are you going to drink from? Oko mela na libulu ya mayo wapi. Ah, maboko shoyo kanate. Bato babetaka maboko nanu bayete. Ah? Pobeti bilolo. Ladies and gentlemen, Ba mama batata. I carry the word of life. Ndenge bamoninga na memi maya bomo I ye. carry the word of life. Na memi maya bomo. If I say be blessed, you will be blessed. Soki na lobi pambola ma oko pambola ma pe And asolo. if I say you be cursed, you be cursed. Pe soki na be o lakeli ma be o lakeli pe ma be. Because I carry the well of life Ona mema maya bomo. inside my blood system. Na kati ya system ya makila na nga. There is no water of poverty. Maya kibobola na makila na ngeza te. There is no water of sickness. Maya maladi na makila na ngeza te. There is water of healing. Ah, bete na kolo maboko ezaka maya There is lobiko. water of healing. Ezaka maya lobiko. Prophet. The one who used to sleep in church, Ye mutabanda kolala l'église. today he has policemen. Lelo azana bambolombolo ba policier bakengela They kai. open for him the door. Ya bafongola ke porte. Papa soki zamba matisu efo bandima yo. Soki nzamba matiso efa basala nini eh? Azana ba policier bakeng. These have drunk from this well. Amela na libumu moko oyo. Ask your neighbor, where are you drinking from? Tuna muninga ya ndengo telemena omelela kana limbulu wapi. Jesus said, Yes alobi. let me drink from your well. Tikanga na mela libuno telemande kweloti. Let me drink from your well. Tikanga mela libulu na yo. Before you can drink from mine, Ava yo mele pananga. I must drink from yours. Na mela nanu ya yo liboso. Now, what is your well? Oya yo libulu ezani. Your well is your pocket. Libulu na onde poche na yo. Nana lobi amen. Ba misuma bulu na bango eza ba kitunga na bango, basuki ya basonga bilamba na bango, basonga maputa na bango, ba poche na bango, ba porte-monnaie na bango, na ba compte na bango na banque. Wana nde mabulu ya mai na bino. Zwa yango na poko le sala nini eh? Yes, alobi avomela na libulu na nga. Eh. Efo nanu na mela na libulu na yo. Yesu Prophet. Angana na mbongo te. Okay, soka na mbongo te kenda. Mawa. Otikala na vino ya kindumba. Kako boto la mibali ya batu. Chana ba muelo na poche na yo. Ngana na makoki te.
Je n'ai pas de moyens. Kutukoya awa na yaki makolo. D'ailleurs, pour venir ici, je suis venu à pied. Ok, zonga na makolo pe okotika na otambo na makolo tili wana yo. Zonga makolo, ligne 11 Jésus la yo. Soki ondimi Yesu amela na libulu na yo. Ye pa kotinda yo mela na libulu na ye. Siko ye Yesu alobi. Ya Yesu la kate. Esi la kate ya Yesu esala kanini ye. Na lobi ya Yesu esi la kate. One day I was preaching here. You had Elisolo na telemaka likolo ya hammer. Vous avez entendu l'histoire que je m'étais mis sur la Jeep Hammer. Mon fils ici m'avait donné une semence de Hammer. Dans la campagne qui a lieu. Ils sont venus les parquer ici. Avec la joie que j'ai, je suis allé me poser sur la mer. J'ai commencé à danser sur la Jeep. Et les médias ont pris des photos. Ils ont dit le pasteur a abandonné le podium, il est allé se placer sur Hammer pour saboter la Jeep Hammer. Je leur ai posé la question, est-ce que c'était la vôtre? C'était ma propre Jeep. But listen to me. After I got that hammer, he went back home walking. Dr. Brian azongi makolo. But let me show you what happened. He received another brand new red hammer. Yes, azui hammer mususu ya sika. You know what that means? You cannot draw from your well. And Jesus does not draw from his well. In the natural, you are drawing from your well. But when Jesus draws from his well, it cannot be seen with the natural. You will begin to know that things will begin to fall in place. Opportunities. Les opportunités. Open doors. In a few times, his ministry, miracles began to happen. He's now on more TVs than I am. How many know what I'm talking about? From a doctor to a prophet. Mais sur la médecine, il y a eu aussi le ministère prophétique. Je viens ajouter quelque chose dans ta vie. Écoutez-moi bien, c'est le jour d'ajouter quelque chose dans ta vie. Ladies and gentlemen, there are people who are here. You will never be poor again. I said you will never be poor again. Let me come down. Let me come down. You will never be poor again. I said you will never be poor again. Listen. Yoka. Bando ki vina yo balinga te. Loba prophet. Yo so longo na kategoria ba bola. Na longwe. Oso kota na kategoria ba rich. Amen. Listen to me. Yokanga. Money attracts money. Mbongo ebenda ka mbongo. Blessing attracts a blessing. Lipamboli ebenda ka lipamboli. There is nothing for nothing. Ezane loko mokote pona bamba. Namoni bokomi malini menda koloba kaka. Naloba te. Nasima ya semence oyo. Batiko takezo kenda kubanda. Waka fire 3 fois. Na yoki obiete. You, what's wrong? Eloko nini mabe pasi nini ozalango? Azana pasi na lokolo shock. Na tamboli mingi na zilo bikote. Yango na ye awa na ebiki na robika. What's wrong with you? Problème nini ozalango? Kaka na lokolo awa na quiz. Bon naza ko déranger na sali soki 3-4 mois na bana otambola biete. Mais vimi kaka na quiz. Mais ils ont peur sa douleur lisusu na mokongo. Na koti hôpital on a vu changement te.
nakoti ba église o mosusu kota njili kuna changement exact yango na yawa koluka lobiko. What's wrong with you, sir? Problème nini osana? Nazi pasi wa likolo nde kwesinga eloko moko te mbala moko maladi nde ti lelo yango esali 3 ans mbala moko ka ndengo wana. Omnipotent Father of mercy and grace, you are welcome. Continue. Go ask the other one also who could not walk. Polo. Minga esenga na makolo mwaya kotambula ezali te. Batrete bakisi ya minga iboti na biki te. Yango na yao na ebike na kobika. Now, everybody sit down. Mutsunyoso Vanda. Kali 3. Now, get me, okay, open this water for me. Fongolanga mayon. Hey, Bwaka fire trafa. Now, let me ask a question. Nangina tuna mutuna. Do you believe? Ozana kondima. Nayoki Binote. Bozana kondima. Now, this is what I'm gonna do. Botale loko nina kusala. I will just pour the water. Nakosopa kamai. And as it touches their bodies, Peut-être que mayone ko toucher banzoto abato ba obel. a miracle will happen. Miracle moke If kusala. only they believe. Soki kaka bandimi. Take it. Take it. Take it. Take it. Take the fire. Take the fire. Take it. Fire, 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 fire. Take it in the name of Jesus. Yamba au nom de Jésus. Holy Spirit, You're welcome. you are welcome in this place. Omnipotent Father. Papa, allez. Oyemba gabie me uganga na adoration baganga gati. Do you believe in the anointing? Bondime la conjonction. There goes. Yango ebandi. Ebandi. There goes. Ebandi. There goes. Ebandi. There goes. Yango. Yamba. Take it. Yamba. Yamba. Take. Yamba. Fire. Yamba. Fire. Give me one more. One Esa mai. The Lord has showed me 5 people. Seigneur a laxinga 5 I personnes. feel the Lord is telling me. Na sentir que l'on est sanga. How many? Combien? Bazakuna déjà 2. There are There's still so 2. many. There's so many. I want a few people. Naza pusanda mabatu. Take it. Yamba. Take your healing. Yamba lobiko. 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 Come out. Come out. Come out. Reçois. You're free. Obiki. You're free. Obiki. You're free, my friend. Obiki ndeko mobali. You're free. Obiki. You're free. Obiki. You're free. Dégagez. Come out. Bima. Now I command you Je qu'on a commandé yo. in the name of Jesus. Au nom de Jésus. Get up. Bima. I said, get up. Nalobi telema. Get up. Telema. Raise. Telema. Raise. Nalobi na o telema. Raise. Telema. Raise. Telema. Put up your stick and walk. Wakaba njete na yo sembola makolope In tambola. the name of Jesus. Au nom de Jésus. It is happening. Ezo salema. It is happening. Ezo salema. Your legs Makolo na yo. are becoming normal. Makolo na yo ezo songa normal. Your legs are becoming normal. Makono ezo songa ndenge Your legs sama. are becoming normal. Ezo songa malamu. I prophesy Na sakoli. life to come to your legs. Di ekota na makolo na yo Get sembale. up and walk. Telema tambola. Get up. Telema. Get up. Telema. Get up. Telema.
In the name of Jesus. Au nom de Jésus. There they go. Ebandi. Ebandi. Hey. Alléluia. Hey. I said, get up. Nalobi telema. Get up. Telema. Get up. Telema. Get up. Telema. Get up. Telema. I'm just waiting for you. Nazo zela yo telema. I'm waiting for you. Nazo zela telema. I'm waiting for you. Nazo zela ya sala nini eh? I'm waiting for you. Nazo zela telema. I'm waiting for you. Nazo zela yo. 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 Get up. Telema. Get up. Telema. That is not your portion. Wane bongi na ote kufana nasema koloko kanga me bongi na ote. It's not your portion. E bongi na ote viwana. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Receive the water of life. Yambama ya bomoy. Receive the water of life. Reçois l'eau de vie. Receive the water of life. Reçois l'eau de vie. Receive the water of life. Yambama ya bomoy. Okay, help them up. Help them up. Salisa bango batelema. Help them up. Sunga bango batelema. I know a miracle has happened. Na ebi ke miracle mo zo salema But siko. in the natural, they like people to help them. So help them up. Na bomoto boy batu balinga ka batu basalisa bango salisa ya telema. Salisa ya telema. Marashiko robo satakababa. Atelema. Makashi. I hear the name Richard. Naoki kombo Richard. I don't know who that is. Kombo moko nazoka Richard. Richard ne nani? Richard. My woman, sit down. Mama Fanda. Sit down. Mama Fanda. Sit down. Richard. Richard. Nani ngo komone Richard? I hear another name Martin. Martin. Nani komone Martin? Martin. Come on, interpret that Martin. Le kaliboso Martin. Oh, there they go. Bangwana, yangwana, tala bangwana. If you believe. Hey, yewana, atelemi, abando tambola. Maboko ezawa kibo. Yewana telemi. Oyo nebika mwa. Bedela nzambe maboko makasi. Oya tambola kata salini nie. Oh Jésus. Oh, tala nenga zobeta lokolo na se. Oh bikamwati. Bedela nzambe maboko makasi. Célébrez les miracles. Acclamez pour Jésus. Tala moto asai kotambola na beki nenga so tambola. Osomona yete tala nenga so tambola. Atombola ngolikolo. Oh Jésus. Atombola yemoko likolo. Esa beki na ya tombola ngolikolo. It is happening. Ezo salema. I knew they were healed. Na yeba ki ke basi babiki. I knew they are healed. Na yeba ke basi babiki. Oh, others are under the anointing over there. Ah, les autres sont sous l'onction là-bas. Regardez les gens sous l'onction. Oh my goodness, look at that. Look at that. Come on, Milolo is nani? Ay, maboko na Milolo. Bwaka fire trofa. Bwaka fire trofa. Come on, let himself. Yemoka simba yango Eliot. Simba tombola tambola simba tombola tambola kima. Bano kima mbangu. Bano tambola leka. Ai. Tala bikamo yango ana. Nini wana nazoba na simba? Nini kuna? Chaise roulante esali nini? Mukolo kityo nazari. Mukolo kityo yewana papa. Tambola papa tomona. Hey, papa. My goodness, this is a miracle. Mama. Pesa yemoka tindika. Papa. Tindika papa. Tindika in the name of Jesus. Na kombo ya Yesu. Tindika ngo. Tambola partout, tambola baluka. Jésus, baluka na terrain kuna baluka kuna. Oh my goodness. Ndeko ile tsunga ya baluka kuna. Look at this. Botala makambo yesa. Est-ce que bosomo na makambo ile kawa? Look at this. Tala makambo yesa. Look at this. Botala wae. Look at this. Est-ce que maboko yesa? Tindika. Maboko na Milolo zalia. Mama, tala makambo yesa na Jésus. Tindika. Matisa papa na likolo. Matisa ye. Come on. Le kaneli bosoir. Ladies and gentlemen. Ba mama batata bandeko. Milolo. Matisa likolo. Tala Milolo. Beta Milolo ya bien.
Everybody, I just poured water on you. And you got healed. You are in your leg. Matana sibi bekina yo matiri kolo. Passez devant, je touche ton Papa, de quoi solo bako banda botama atambola kana velo oyo. Mais banda bo mwana tia komi papa mukolo boy. Azalaka likola velo. Mais lelo nzambe na yo atelemisie anano atelema tabo ete. Ah, okobete la nzambe maboko te pona bikama oyo. Milole zaya nani bandeko balingami. Ah, 1, 2, 8. Somebody say. One by one. Moko na moko. Moko na moko. What's this? What's that, Elliot? I saw this man struggling to get up. This man struggling. Papa ndeko solo ba yazalaka joueur. Mais o esalaki azwaka cheville na bale. Banda azwa cheville wana ça fait 3 ans tambola kana bekyo. Mais tango sambeli place wana sopi mai. Ayoki mbala moko makase koti na lokolo na ye. Abwaki beki pe atelemi atamboli. Come on. Better be so dance. Come on. Tambola, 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 tambola. Gauche, droite, gauche, droite, gauche, droite, gauche, droite, gauche, droite, gauche. Hey! Come on. What's that? This is the river of living water I'm talking about. When you drink from the water, healing. Lobiko. What's that? Papa ya lobi akimaka mwasi na ye aswa mwasi andumba. Bakoma na chambre boye pa après makambu mwasi alimwe kolimwa limwe mukongo ekatani. Atele makate asali 5 ans atambola kana beki oyo. Mais lelo tango sopi mai ayoki makasi esongi na mukongo na ye. Da lobi te tika atubela pona lobiko onzambe na yo apesi ye. Better. Tambola, tambola. Tambola, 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 tambola. What's that? Papa ya lobi aza chauffeur. Akumba kamituka minene wane kendaka ba voyage mboka. Asala accident wana lokolo bukana bande bukana ça fait 2 ans lokolo oyo esembwa makate moko ezalaki mukuse moko mulai mais tango sambelo sopi mai ayoki mbala moko makase zongi na lokolo oyo bandaki konyata na sete yango enyati na se atiki beki na ye tambola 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 tambola. Ko ya bisa zalaga nini? Tala ezala ko tubonga zoloba. Ah, il fallait zwata 6 mois et ça le malembe. Longwawa. Wabika malembe. Yebisa voisin wana soki wana nde kondima na ye yebisa longwawa kenda kutu na lobby ko zonga te. Awa nazoluka batu bakoya lobby ya tiko. Tak. Yebisa voisin, loba voisin. Loba voisin. On dit magatiko tak. Papa. Makambo eza. Papa alobi aza policier. Bakendaka kokunda muninga na bango moko policier akufaka. Akweya basala accident akweya lokolo azo bapota o esali 9 ans. Akitisaka lokolo na CT. Ye pas azalaki na beki. Te yazaki na beki te. Ye abayaka neka azaka ya komema. Mais azolo bake depuis lobi azalaki na lelo. Mais alobi lelo kaka tango so sambela bandeko wana yazaki même pembeni wana taaki mwa musika. Mais tango so sopa mai acheko ndima o bandaki koloba. Mbala moko ayoki lokolo ekitaka na 9 ans. Lelo na mukolo moko ekiti na CP enyati. Touch. Yamba.
betela kolo maboko na milolo okotika la suite okotika la suko bela na vie te Sikota, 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 tambola, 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 mata, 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 bela, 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 simba bongo, simba bongo. Skoyoka. Écoutez. Oyo abiki na boucho ya mulangi. Oyo na sopela ki boucho, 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 baza combien? Na oyo kute sibaki muke. Et sibaki 4. OK. Sko yo muto za mubola. Ozani Mobola. Ozani Muto a mobola. Hein? Lelo na opesa yo mai. Papa, oyo za parlement Céleste. Soko soko tawa, il faut que tout le kinaye katoliki, kimbangu, kinini. Missionioni. Awa eza parlement Céleste. na yo ki obiete pa Parlement nini eh?